Message nayeli bino, tozali le 31 decembre, mutu nionso obima na balabala le 31 decembre oyo dimanche, feti na biso tokofeta yango soki ba rwandais babimi. Rwandais tout libanda na mboka, bana mayi. Soki to rate opportunite oyo esili donc il faut kobengana kanambe ba soldats na biso bobalusa mandoki contre ba soldats rwandais bino mapinga tozolobela bino ba mapinga. Bobalusa mandoki contre ba soda rwandais. Bana mayi, bana kin, bana congo mobimba kobanda na goma, katanga place tout boza. Bitumba ebanda na le 31 decembre tobengana ba rwandais. Biso toza libanda tokozala na ba ambassade tout brûler yango ti kanambe akokende. Opportunité ya kotumba ambassade eza totumbi yango eza mbongo na biso ba congolais. Message naye koyebisa bino yango wana tokozala na bino elongo enor aza na bino elongo toza na terrain tokozala na bino elongo bana kini. Tozosala mosala elongo na bino. Bobima, bo marcher na ba na ba basango ti tokobengana Kanambe abima akende. Donc jour wana boyokela Rwandais mawa te, baaka lokolo dimi lokola lisapo. Buka ye, beta ye double, beta ye danger. Basoda bobalukela ba soda Rwandais. Bobanga eloko te nzambe aza na camp na biso tokolonga bitumba oyo topesi bino ba courage le 31 decembre.